Bonjour frères et sœurs, bonjour chers chrétiens. La fête de Pâques, pendant ces Triduum pascal, la semaine sainte, nous chrétiens du monde entier, quelles que soient nos confessions religieuses, nous sommes toujours attachés à cette grande fête parce que sans la Pâque, sans la passion, sans l'amour et résurrection du Christ, notre foi chrétienne est vaine, comme disait Paul dans ses épîtres. C'est pour cela que j'ai pris l'initiative de partager avec vous un extrait, juste un extrait, de Malouzi, où la passion du Christ est dans l'évangile des gens chantés, comme préparé par l'ancien cardinal, Thérèse mémoire, cardinal Maloula. C'est ce qu'on appelait Malouzi, comme on dit, ou la passion du Christ dans l'évangile des gens chantés. Juste un extrait. Malosima <t> maman <'en> konziwa bi so Yesu Christu Lokola e koma mina santu yo ané O mi kolomi

ayebaki esika yango nzambi yezu ameseneki kokende wana na bayekoli baye yudasi akamati basoda na bafarizeo basimbi minda na mbeli mpe mangenda o maboko yezu amoni te tango ya ye ekomi alobi na bango bokolukanani bazongisi balobi yezu wa nazarete na sima yezu alobi na bango ngai oyo yudasi moto atekaki yezu azalaki na bango awa yezu alobi tenga yoyo bakweo mabele yezu atuni bango lisusu bokolukanani bazongisi yesu wa nazarete yesu azongisi alobi nalobi na bino te ngai oyo soko bokolukanga botika bapostolo banga bakende

Zungi samopanga Keni tata na Olingina mele yangote Basoda basimbi yezu Bakangi ba ye singa ye na azalaka bokilo wa kaifa nganga mokonzi mobu yango kasi simeno petro na moyekoli mosusu balandi yezu moyekoli wana mosusu ayingeli olopango elongona yezu kasi petro atikali o libanda omonukumwa lopango moyekoli wana mosusu asengi nzela mpe bakotisi petro mwasi moko alobi na petro yo lokola ozalaki moyekoli wa yezu petro azongisi te ngai e, te nganga e. mokonzi atuni yezu mpo ya bayekoli na mateya maye yezu azongisi Nā te aki o te pē o sinagoga Nā na aki nā bobomba mi te pō o tu nā kima te ya manga mosali moko abeti yezu mbata alobi ndenge nini okozongisa monoko boye na nganga mokonzi yezu azongisi soko nalobi mabe lakisanga soko nalobi malamu mpo nini okobetenga simoni petro azalaki koyoto moto libanda lia nganga mokonzi mosali moko amotuni yo lokola ozali moko wa bayekoli baye petro awangani alobi te ngai te mosali moko wa nganga mokonzi ndeko wa moto petro akatisi litoi alobi ngai namonaki bino na yezu oo elanga te petro awangani lisusu soso pe eleli pilato abimi kotuna bayuda mpo nini bokofunda moto oyo bazongisi soko asalaki mabe te mbeletoye na ye awa te pilato alobi kamatani ye bosambisa ye bino moko bayuda bazongisi biso moko tokoki kokitisa moto na liwa te pilato atunu yezu yo mokonzi wa bayuda to yezu azongisi bokonzi bwa ngai bwa nsete soko bozalaki bwa bo seye mbele basoda banga babundeli nga etumba pilato atuni yezu lisusu yo zali nde mokonzi yezu azongisi olobi nazali mokonzi nabotami ose mpo ya koteya mateya masolo moto alingi koyoka bosolo ayokanga pilato alobi na bayuda nani napikisa yezu to baraba bayuda bagangi aaabas ba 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 azalaki kumo mobimo na moibi pilato alukisi nzela ya kobikisa yezu kasi bayuda na banganga bagangi soko obikisi ye tokofunda yo na kaizaro pilato abimi na yezu olibanda alobi O tala, yezu abino yeo yo. Baio da bagangi. O Akufa, o Pilato atuni. Na bomao, bien mokonzi wabino. okuruze bazongisi biso toyebise kaizaro mokonzi mosusu te pilato alobi nasala nini Na Yezu a Nazarente Akuze, okuze, okuze. Aku okuze Pilato tua pesi bango Jesus babo maye okuze yezu amemi kuruze abuti ngomba ya golgota mpe ohkati ya bomomi babale babomaki o kuruze o likolo ya kuruze pilato akomaka yezu wa nazarete mokonzi wa bayuda bayuda baboyi maloba wana basengi pilato abongola pilato azongisi nakomi esilise boyeeku Je te de la passion du Christ. Bon vendredi saint à tout le monde. à bientôt de fête de Pâques. Bonne fête de Pâques à tout le monde. Surtout ceux qui sont dans les milieux difficiles, les enfants orphelins, des veuves qui manquent à manger. Que le Seigneur accorde sa grâce. Surtout ceux qui sont émigrés dans les milieux arides, les déplacés des guerres à l'intérieur du pays, au Congo. Que le Seigneur accorde sa grâce. En ces moments difficiles, bonne fête des Pâques, bon vendredi saint, bon vendredi saint. Malouzi, merci.